Secteur ya bamboma, groupement Ngombe, kolia bango. Awa biso tozoniokama. Tala pont, nzela eza mabe. Tala une semaine. Babitabe, fo bana bakende Une koteka, tala bazwila babitabe minerval. Ebebi nyonso. Ezebeba Tala nyonso. kote oyo. Tala pe pasi ya boye. Mombongo Une ezokufa. semaine. Badéputé na biso bazoya, badéputé na biso bazoya, bazoya kokosa biso, bakobongisa. Ta bakozwaki bokonzi na bango, babosani peuple. Tala pasi, tala fufu. Kolia bazoyeba te place euti. Tala. Pasi oyo tozomona mokolo ni Fatshi Béton, mokolo ni akoraisonner biso koto, ata gouverneur na biso ya Congo Central, biloko ya boye. Pasi na Congo. Tozomona pasi une semaine yango oyo. Une semaine. Tozosunga bango baza na ville mpo tosunga bango na biloko ya kolia, nzela ya mabe. Une semaine. Tozoyeba te tokosuka wapi. Akata mboka na biso moko. Tokosuka wapi? Gouverneur na biso araisonner biso, ata gouverneur apesa rapport na président kuna, Fatshi Béton, papa ya bana. Boza place nini oyo? Oyo Fuandumba. Fuandumba. Fuandumba yango oyo. Oyo Elo donc bakobongisa te. Bakokaka yango. Yango te, au jour. Bango nyonso balekaka na bapouvoir, baraisonnaka biso te. Balie, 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 batondi. Mboka ba Batiki biso mboka ndenge na ba divagation. Mboka tata mabwaka. Sikoyo ozosenga nini na papa gouverneur, na bakonzi nyonso bazolanda o? Baraisonner biso, bagratele biso nzela, nzela eza mabe. Tala baéclaireur na biso bazobunda, mais Nzela pasi. oyo ekenda ti wapi? Ebima secteur Secteur ti Kisonga, Matabonde. Oyo mpe mosusu ebimi Mbanza. Mbanza. Kinkanza, Eke ti Kisonga, mais po tobima Kisonga, Tala likemba. une semaine, 2 semaines. Tala likemba. So neti boye, tosala déjà une semaine Tala awa. likemba. Bodécharge bongo, bocharge. Ata basima batinda Yango toza barobots. place. Ata babeni. Leta peuple. Camion wana eye mpo ya kozwa charge. Boeseconder biso, abenda biso na libulu oyo. Tala libulu oyo. Bongo So bambule, tocharge. nzela ezokangama. Soki abendi biso, amati kuna, tobandi susu. Tobandi kobenda marchandise nyonso mpo tocharge yango na Pasi yango motuka. nano esili te. Pasi ezosila te. Tokosuka wapi? Tokosuka wapi na nzela? Kala mpe tobanda makambo oyo. Tala sikoyo, ye wana azosala manœuvre, aya abenda biso. Soka Mais ye mpe nazomona akangami na ye ti. Akangami kaka. Ozomona yo moko. Ozomona biloko yango kaka, yango mpasi tozomona na Congo. Ok, merci beaucoup.